pe akotaki ameka boye basiseye basala nyonso ezosimbata oza kitoko olataka bien oza bizaleli ya bien mais mpona nini mibali ezoya te mpona nini mibali bazokima ote mpona nini mibali baokabela ote mpo nyare na yo epola solo mai foko c'est possible masoko efungolaka relation donc mutu alingi apesa yo mbote te apesi yo mbote mpoza na masoko na yo mutu alingaki approche yo kaka mpona masoko efungolaka relation chinois oyo aza komela bakisi na biso mpo azala na makasi ya kotombola biloko oyo tozali awa na kati ya ngwanzu ndeko boza komona awa mwana na ye asufraki mingi na epilepsie siko lelo grâce ya traitement naturel epilepsie na ye esili pesa bandeko mbote oyo nyonso baza kuna donc apesi mbote abande kosouffrir na hernie lelo abiki na hernie. Je remercie le docteur Hakim pour tout ce qu'il a fait dans ma vie. Merci na salle échographie. Aza mwana mobali. Nakopesa ye komba ya docteur Hakim. Ninashukuru kukutana na docteur Hakim. Just breathe. Salutations à vous tous qui nous suivez dans www.congoaudience.com. Congoaudience.com est un site où vous êtes chapeauté et puis patronné par ma boss, Blandine Osako, Blanc la bien. C'est moi, c'est Pembe, en direct des Panama. Maman, merci pour la confiance. Et donc, c'est bel et bien votre émission Logique Audience avec Réti Madezolo. Aujourd'hui, nous sommes chez les docteurs Hakim. Les docteurs Hakim, c'est parmi les docteurs où on a l'épidémie ébélée dans Katiamboka, voire même tout ébélé parce qu'il est stérile, ébélé parce qu'il a vigueur de moi aussi, ma casse. Le docteur Hakim. Donc aujourd'hui nous sommes avec le docteur Hakim, c'est avec lui qu'on va s'entretenir tout au long de cette émission. Donc je m'avais déjà dit un grand bonjour mon docteur. Bonjour docteur. Oui, bonjour, bonsoir, selon le temps où le Baza Roland de la Bisso. Donc moi c'est le docteur Hakim, à cette occasion aussi, respect de l'eau et on a battu sur la Roland de la Bisso, docteur, tu as évité que les malamors na kati ya makambo. On a devant nous les différents produits. Les différents produits ici, tu peux pas nous ça l'utilité à produit comme les amis. Oui, dans le cabinet docteur Hakim, tu as malade, nous sommes dit que sauf les wana qui nous parlent de l'Ibarak. Donc Zambé avant ça la biso à ça la partie si elle est dans le oyo ça ça biso. Ah on est besoin mon ezande échantillon ezaba produit na biso nyosote pour tous en appui de 48 produits améliorés oyo ezana la boîte nango. C'est-à-dire pas na biso ezate que non mutwaye bazoka ba bido ya ba mai bazoka soki ba biloko ya ndenge nini biloko ezana dose te ndenge bazola ka médecine traditionnelle ba produit na biso ezali étudié na laboratoire produit ezana tina na yango nde yango wana koza komona ba produit eza ebele awa lokola ndenge olingi bayi banano produit moko oyo tobenga yango rakaraka oyo ezali fortifiant naturel omoni lelo oyo par rapport na misala par rapport na ba maladie ebele par rapport na biloko bato baza kolia bato ebele bakomi na faiblesse sexuelle ya kosakana te rakaraka oyo toza na 10 boule na kati ya paquet oyo ezali ke non ozwi boule moko na mama emuke omeli ozongi normal donc mama akosepela akopesa ba merci donc ekotravaille boule moko wana ekotravaille pendant 2 jours na kati ya nzoto donc rakaraka oyo eza fortifiant naturel eza ba comprimé te so mesana komela ba comprimé wana ba viagra eza na ba conséquences mais oyo rakaraka eza na conséquence moko te eza produit bio sauf te face oyo ezali mpona kolongola ba tampon ba tache noire omoni elongi na ye koma lokola kubuka yo koma lokola moto asala kala mpona ba produit hydroquinone ya mabe osalelaki oza na sauf te face oyo ekolongola ba tache nyonso wana ya rouge ya noire oyo ekomi na elongi ekomi lokola moto ya kala lokola moto abetela kake me solution ezali awa ozonga normal ata opakoli ba faux de te ozopakola talaka bazoyebaka oza na batache solution yango oyo mpona kosisa yango toza mpe na produit oyo tobengi docteur Hakim antikari oyo ezali mpona kosilisa kari dentaire sans balongola yo mini
o monoko solo eutaka monoko solo mosusu eutaka na bakari dentaire, monoko solo mosusu eutaka na sinusite, monoko solo mosusu eutaka na estomac. Soki ezali mpona kari okosalela kari oyo monoko solo na yo ekosila. Soki ozala na minu na yo eza pembe te, oza na besoin koma pembe kaka produit oyo ekomisa minu na yo pembe. Toza na élargissant pour homme longueur XX oyo tokomona mibali mosusu baza na eloko ya moke lokola ya bebe, donc oza na eloko moko edevelopaka te, donc oza na mwa sexe na yo kaka soki mwasi akosoli ebimi na. Donc soki olingi okoma na elombe molai mpe monene, c'est possible grâce ya élargissant pour homme longueur XX oyo ekomisa likata na yo molai mpe monene. Neti élargissant oyo ekozwa temps ebele to eza élargissant oyo ezali traitement ya 2 mois. Mais pour au moins la résultat malamu elingi ozana hémorroïde te, faiblesse te, hernie te, prostate te. Soki ozana ba maladie wana tobandino ba maladie wana après nde kokosalela élargissant. Mais bientôt toza kobimisa élargissant pour na traitement ya 1 semaine elombe na yo komi munene mpe molai na 1 semaine. Oyo toza nango ezali pomade oyo tobengi Bobaraba Plus. Olingi okoma endandama, olingi okoma mwasi ya masoko ya valeur. Tala kaka basi mosusu baza na masoko baza plan, mosusu okomona aza na masoko me masoko yango eza makasi. Omoni masoko elingi ozotambola boye mwasi ozosentir ke donc masoko eza mobenda, donc nde tozobenga baendandama. So olingi okoma endandama toza na pomade oyo ezali ya kosala massage, toza na pomade ya mike ya monene ya moyenne. Soki oza monene na nzoto wana okosalelaka pomade. So oza moke olingi mpe ozwa mwa sante ya bien wana nde okosalela mpe siro oyo ya komela ozosalela mpe pomade okomona okokoma na masoko ya kitoko. Po masoko wana bamibali mosusu oyo oza na masoko te, meme aza na faiblesse sexuelle, mais tango azosimba masoko ya na yo ezoexcité ata te. Mais mwasi toki aza na masoko pena endandama wana omoni tango ozosimba yo ozalaki na po obeta ku moko okontinue deku. Donc avec pomade ekosala ete oza na masoko mobali na yo alulaka basi ya bato te, basi ya musika te akolula mpe yo. C'est possible okoma na masoko okoma endandama. Oyo toza nango docteur Hakim Pawa ezali mpona kotraite ba hémorroïde, ezala hémorroïde interne, externe, ezala hémorroïde oyo biso tobengaka munyaga bakokanisa oza na sida mais eza sida te, ezosila na produit oyo. Toza mpe na produit oyo tolobi kozala na nduta to mbende maribori ezali, donc tolobi kozala na nduta eza kozala salite. Talaka banduta mama mwayo olata sengle eza te, okosa kaka oyo eza mpona kobota. Ezala ya kobota, ezala ya monene, ezala nduta ya baproduit, nduta nyonso esilaka. Nduta wana ndenge eza na mipende na yo eza salite. Nduta wana pe epesaka dégoût, epesaka kele na mobali tango azosimba banduta wana yo okomaka boma mwinda. Donc yo okobima na mobali olie bokutana na 12 heures omona kaka ozotinda kaka barela okutana ba 18 heures oya 20 heures. Oh non na oyo kasoni baboma mwinda. C'est possible nduta wana esila. Donc awa pe toza na produit pona kokolisa suki, toza na oyo ezali shampoing pona kosukola efungoli ba pores, pe tozali na huile oyo eza kokolisa mandefu ba poil pe favori olingi pa favori ezokolisa pe suki. Toza pe na pomade, toza pe na produit oyo eza ko renforcer mémoire. Omoni okoma bosana okoti na ndako ozoyeba iso eloko kende ozwa te, produit eza ko renforcer mémoire. Toza pe na produit oyo tobengi poudre magique kanga lupango. Poudre magique kanga lupango wana ezali produit pona ba mama, pona ba mama poudre magique yango ezali wapi? Poudre magique wana yango te. Poudre magique ok yango oyo, poudre magique yango oyo tolobi kanga lupango. Po moni basi ebele, basi babeba, basi bapola. Donc soki afungoli ka makolo boye solo mabe. Donc ba perte blanche pamba ba mai moko ya mabe za kobima kuna. Donc bokeika na mbeto boye foko. Donc pona okota na libolo na ye boye atako beta koko ezate. Donc ozokota mbala moko ozokota ebongaka nano moi koko tango zokota tia moi soyi mais yo eza kuna te. Donc libolo ese fungwama libolo mai ozokota mbala moko ozokota na kati ya libolo mbala moko foko na solo wana ezomatela mutu epesaka mpe mibali faiblesse sexuelle mosusu mibali baza nango eza kouta mpona libolo eza solo, libolo eza kofungwama, libolo eza mai wana mpe epesaka mpe faiblesse sexuelle mosusu epai ya bandeko mibali. Donc esengeli mpona kokota na vagin ya mwasi ezokota na mwa maleme mais yo kokota kaka chuchu
mbala moko bosali rapport boye bamai etikali na kati ya mbeto esali bakarte, donc ce n'est pas bon. Bamusu bakoma bamama bipangusa, donc azangaka mushwara te koma na se ya kusena ya tout moment bipangusa pangusa. Mais tango kosali la poudre magique oyo tobengi kanga lupango, okosali la poudre magique oyo okozonga na vage kitoko. Nde okomona ke no mulokola mwasi moko na yambaki na Brazzaville ayisinga docteur Hakim oyebi ke ntango nasali poudre magique mobali na ngai abande kobomba nga salaire na ngai, salaire na ye akata yango katikati alakisa nde ndambo. Mais ntango babimi boye abandi kolakisa oyebi poudre magique eza magique po ndenge mobali akolakisa c'est tellement magique na ndenge ezobongisa nyara po libala eza nini, libala eza likata eza libolo, libala bolingo eza likata eza libolo, eza mbongo te. Lelo nde yango wana bomonaka mwasi moko kitoko abala mobali moko asalaka te alesaka ye, mobali moko elongi mabe po ayebi peut-être aza na likata ya molai, aza mpe na likata ya monene otango ekotaka ye ayoka yango ntina matoi. Mais okomona mpe mobali mosusu ya kitoko abali mwasi moko elongi mabe akonda ayebi mpe ata kolamba te kolata te, mais ye ayebi kaka no na ere basalaka bolingo wana libolo na ye ezali goût, libolo wana nde ebakisaka bolingo kwa. Donc nde poudre magique oyo eza kobongisa nyara elongwa basolo elongwa baperte blanche ezala pena kanga lupango goût. Donc yango wana, donc c'est ça quoi, c'est pas magique kosala ya mwana na sisa ilisolo ya Brazzaville te, non magique, c'est ce que ça fait magique. C'est-à-dire mwasi wana oyo ya Brazzaville alobi mobali na ye abandi kobomba salaire, mais ntango asombi poudre magique asaleli yango jour wana mobali na ye akomaki kaka 2 secondes ya bwaka. Mais jour wana pena basala rapport basala averse mobali na ye atiaka ye na loboko ata na mutu na ye na lipeka te. Mais jour wana alaleli yawo abandi koyisa mwasi na ngai okanisaka nalingaka yo te, salaire na ngai ezalaka ota nabombaka ndambo po tosomba lupango na biso oyebi ndeko na nga te alingaka yo te zala ekenge na ye. Donc abandi kobimisa basekret nyonso mpo na nini ayoki goût. Ayoki goût. Donc c'est possible peut-être faiblesse sexuelle mobali na aza nango po libolo na ye ezali solo, libolo na ye eza mai donc bongisa libolo na ye ezonga normal po libolo ebebaka na nini, ebebaka na ba infection, ebebaka na ba hémorroïde, donc ba hémorroïde ba infection mal soigné nyonso wana eza kobebisa yango. Mais avec poudre magique kozonga normal pe okanga lupango na yo. Donc soki omoni mobali mwasi mosusu azalaka alatisanga masque ya VIS so na bibika na mobali mbala moko atikinga po libolo na ye ezali mabe, po libolo na ye eza mai ntango akomeka boye bandokanisa makambo ya malonga ezali mbala moko abaye na ye. Donc c'est possible ozonga normal. Awa mpe toza na produit silming mpona kokondisa libumu, kokondisa nzoto. Donc omoni libumu bakozotuna yo oza na zemi, mais oza na zemi te, libumu na yo ezonga plat ezonga normal. Produit ezali toza mpe na baproduit mpona kotraite bamiome, bakiste, bafibrome yo obotaka te. Obotaka te mpona nini? Peut-être oza na barègle douloureuse ozo négligé, peut-être oza na batrompe bouché, peut-être oza na bamiome, bakiste, fibrome. Awa na cabinet docteur Hakim tozali kotraite yango sans opération, bakopasula yo te. Mpe toza na baproduit ya korenforcer makasi ya kimobali, toza kotraite mpe diabète eza kosila. Donc na cabinet docteur Hakim. Donc nde tolobi awa yo obotaka te mpona bamiome, bakiste, bafibrome toza kotraite miome, kyste, fibrome sans opération. Bakopasola yo te ndeko nanga bapasola yo mpona miome, kyste, fibrome, non. Produit ezali naturel awa na cabinet docteur Hakim Chebi José. Na Kinshasa toza na 5 cabinet moko oyo toza na 5 cabinet na kati ya Kinshasa. Na principal eza te na avenue okota boye toza na Kitamu nzela ma campagne entre Arrêt Mabaya na Maison Mbungu. Tozali na Victoire na avenue Kelemba A9 na sima Acropolis. Tozali na Njili Arrêt Bitabe en face ya marché ya Liberté na immeuble oyo eza na auto école Camps. Tozali na Ngaba croisement 15 université avenue Kisangani numéro 1 na même bâtiment na shop Orange na Vodacom. Tozali na cité verte arrêt Libulu à côté à Grasse Market na Brazzaville. Toza na 2 cabinets, toza na Texaco la Chemé 99 rue Congo pemene arrêt bassin 5 dans Kondo la base. Toza pe na Makele l'arrêt Angola libre en diagonale avec la chaumière. Ba produit na biso totinga yango partout dans le monde et kendaka osombi ba produit tokotindela yo. Tozali pe na Pointe Noire, toza na Dolizi, tozali na Bukavu, toza na Goma, toza toza na Kasumbalesa, toza na Likasi, Kolwezi, Lubumbashi,
pe tozali na Mwanda pe Matadi pe ba produit na biso totinda partout au contacter biso na Boston na Paris na Bruxelles au besoin ba produit na biso donc bobengi biso na plus 243 84 06 55 760 wana na WhatsApp na Imo na Viber okosolola yo moko na Dr Hakim donc tokosolola pena tobeti masolo lobika na yo tokoyeba produit nini esengeli pona ba malade na yo tolobi malade nyonso ebikaka sauf liwana ki mubange nde ebikaka te ndenge bomoni ba témoignage touti na Chine na conférence internationale ya ba leader mondial ya médecine naturelle tozalaki na Pékin après Pékin nazalaki na marché international ya Ngwanzu donc na fois place nini bato bazo présenter ba produit na bango komoni pe bato oyo basalela ba produit na biso ba côté kuna ba témoignage ezali ebele donc benga Dr Hakim na numéro wana oko zwa solution ya problème na yo donc balobi malade nyonso bikaka sauf liwana qui mobangende Dr Hakim akobikisa wote mais yo moto olanda biso partout dans le monde entier et surtout ba basi ba mibala poto belé bolimbisa ngai bozo kufa basi na bino bakomozwa bango kozwa pa ba musicien pour nini bozo kokate donc docteur bakobo fatigué Dr Hakim azawana aza pona bino aina solution oyo ekopesa voire même pour ba mariage to libala ezambeto. Donc, ce qu'on entretenir maintenant bien il y a que nous sommes peine perdue. Donc, désormais, na kati ya site na biso Congo audience et puis na nada.com bozwa ba spot ya Dr Hakim et banoleka à tout moment pour meka pour réveiller bino esprit bino bato boza peut-être na molimo robosa na docteur alobi yo mutozo ko kape mo ko kanga makambu te ozobosa na trop moi ça ebisa ko faut tikele 2000 yo bibotiki te 1500 on a bosa la vie eza remède ezali donc neurotonique ezali pona bato o nyonso baza na besoin que mémoire na bango et répondre sous accélération donc il y a pas mal de produits au bomoni na au bomonité tout ça sûr que prochainement bomona sous plus de produits au bomoni a arrêté je sais pas docteur il y a beaucoup de personnes qui vous taxent des fois des magiciens des fois ebele balobi bato bayaka mpona bino mpo bakanga mibali na bango mpo bakanga basi na bango nayebi te par rapport ya langage wana sifo rectifie kokoloba nini docteur oui donc ndoki ya monene eza na nzambe yo ntango yo oza na likata na yo eza moke oza mpe na faiblesse sexuelle olingi mwasi alinga ndeni ata oza na mbongo na yo yebaki ya banda otriche kaka donc mwasi aza ndeko na yo te ntango ozokata ye ogumbi ye mpena ndenge esengeli donc nde soki oza na besoin koma alikata molai mpe monene produit ezali yo moto okoma kobo efatigue yo mpo obima na mwasi ifo omela bacomprime mpo obima na mwasi ifo omela bacomprime wana eza kobebisa bafortifiant wana awa na cabinet Dr Hakim toza na bafortifiant naturel toza mpe na baproduit oyo totraite malade na yo mpo faiblesse sexuelle eza kouta oza na diabete oza na batension omelaka bakisi oza na bahemoroïde oza na baproblème wana nyonso oyebaki okokoma na faiblesse sexuelle mais ntango okozwa baproduit na biso kozonga makasi omona ke libala ezongi tala kaka mwasi na yo respect azalaka nango lisusu te na yo ata ogangi ayebi kaka ke non ye wana tika ye kuna alobaka non botiela papa na bino biloko respect ezalaka te mpona nini na mbeto osalaka eloko te olela olingaka biloko yango mpe okokaka te donc awa na cabinet Dr Hakim tokozongisa normal oyo kosala ete bolingo oza mobali aza responsable ya famille mobali aza numéro 1 ya famille mais yo mobali oza responsable na mbeto te il faut kozala responsable il faut kozala na autorité na koganga kaka libanda te oyo ntango ogangaka libanda mwasi na yo asikaka yo ye mosala na ye kolobalobaka libanda na mbeto kuna mobali mwasi nde akoma odirige baopération nyonso mobali ndenge odirigeaka ndako meme na mbeto mpe fo yo nde ozala dirige odirige masolo nyonso na kati ya mbeto mais yo na mbeto kuna mobali omona esala soni omona mwasi akomi nanu te yo osi obwaki déjà akosala boye asise eloko te asimba boye eloko te ozotelema odepensaki mpena 30 euro na yo mpona ofuta hotel odepensa mpe ebele osombela ye bokutani mpe boye 2 seconde obwaki asimba boye eloko te mawa
c'est possible okoma na makasi pena tango boza na yo 30 euros na yo futi pena pona chambre na mwa muke okopesa ye ekende pena nani na yo kaka lisolo moko boye babetelaki ya mobali moko boye mwasi moko aye kobetela biso non mobali wana bimi na mwasi bake pena bafuti hotel ya $150 bakomi kuna mobali depuis akotaki ameka boye basiseye basala nyonso ezosimba te babimi pena balali na butu o amela masanga ameli masanga eloko moko te donc mobali wana $150 na ye na otosa de ma perte eza mawa donc il faut salela ki mobali na ye donc baproduit ezali awa omona mpe mwasi mosusu boye oza kitoko olataka bien oza bizaleli ya bien mais mpona nini mibali ezoya te mpona nini mibali bazokima o te mpona nini mibali baokabela o te mpo niare na yo epola solo mai foko c'est possible obongisa yango avec poudre magique bakisi ezali awa donc toza na bakisi ya ndenge na ndenge obengi cabinet docteur Hakim okozwa solution soki lelo oyo cabinet docteur Hakim tozali partout na Congo tozali libanda ya mboka tozali kotinda baproduit partout c'est-à-dire na Western Union docteur Hakim bayebi ye depuis États-Unis na Manigram bayebi ye po ere moko mpe babloqué po docteur Hakim batransaction eleki donc nga boye pena mikolo oyo naza bloqué mikolo oyo poko na kotinda mbongo il faut obengi docteur Hakim napesi yo kombo ya moto oyo aza na kombo lokola nga kambala aza na kati mpo nga moko ekoleka te mpona nini batinda mbongo ebele balobi bazosuspecte na makambo ya terrorisme c'est-à-dire mpona nini bato bazotinda bambongo na bango mpo bazozwa solution motu lelo oyo oswanyaki azalaki na nduta aopeta mpe sango pa master na yeke no produit ya nduta ezali pa docteur Hakim motu oyo azali na hémoroïde akopesa sango motu oyo abotaka te aboti motu oyo azali na likata moke apesi kaka bongo yango nde ezosala ete cabinet docteur Hakim ezala partout mpe baproduit na biso eza komonana solution ezali komonana. Bon, merci, donc c'était votre émission, c'était bel et bien votre émission Logique Audience avec votre humble serviteur Reti Matezolo Hermat Akaba Lesbebi. Donc nous sommes vraiment pratiquement à la fin de cette émission, mais nous ne pouvons pas se séparer avec le docteur sans pour autant tout ça y est, dernier mot. Et puis s'il y a 2-3 personnes qui peuvent saluer au bazo la docteur. Oui, na pesi mbote pe merci mingi na bato nyonso bipai biso bawe bazo utiliser ba produit na biso. Na pesi mbote na petit na ngai Etienne Saidi na kati ya Boston, na pesi mbote na pasteur Polydor Saidi na kati ya Boston, na pesi mbote na famille Kambala Mobimba na Paris, na Londres, partout oyo bozali, donc na Kinshasa, na Lubumbashi, partout na pesi mbote na mwasi nanga bana nanga, donc bandeko nanga, merci beaucoup. Donc ça n'est fini pour aujourd'hui. Donc c'était l'émission Logique Audience avec votre humble serviteur Reti Matezolo. On a reçu pour vous aujourd'hui, on avait l'honneur de recevoir pour vous le docteur Hakim. Et puis nous vous avons présenté des tonnes de produits auto-ébi que nous sommes là pour éduquer et puis édifier. Donc on est tout même les produits où nous sommes sûrs et certains que vous avez un problème, vous avez une solution. Donc la solution n'est pas si loin. Vous essayez seulement de contacter le numéro du docteur ou encore vous nous contactez avec nos numéros qui sont affichés au bas de vos écrans et vous allez faciliter en Tchabino en relais et puis en docteur Hakim pour vous solution n'a pas problème, tout n'a pas maladie ou les autres dérangés. Donc je dis un grand merci à ma boss Blandine Osako Blanc la Beyoncé. Moi c'est à Pembe depuis Paname, mère je te salue. Je dis un grand merci à celle qui était derrière la caméra. Donc ces derniers, je suis filmé par une femme, donc une fille, elle est toujours caméra woman quoi. Elle s'appelle la jambe gauche. La jambe gauche de la presse n'est toujours et assisté par un caprice homo et bilingue. Voilà. Donc yo, mutoza plat, écoute nangaki na posa lelo wana. Yo mutoza plat et makambo ngo ezo senga susu so chirurgie so wapite bago pasola bino banzoto basala bino aba pasola ote basala bino opération balobi masoko efungoloka relation. Donc, mutu alinga apesi mbote te apesi mbote poza na masoko na yo. Mutu alingaki approcher oka pona masoko efungola relation. Donc c'est possible ofungola ba relation na yo. Talaka ba indanda mao baza. Il faut nazwa ka numéro. Yanga donc il faut numéro tika la bo.
voilà, donc c'est ça quoi. Mais ce qu'on dit comme un nandama, on baigne bis sur un numéro oyo, on reçoit un produit oyo qualifié et puis c'est certifié. Un docteur Exibino, azo keneti na Chine, azo keneko confronter ma grand docteur oyo, azo payer sa crédibilité et ma produit na biso donc. N'hésitez pas de nous contacter. Ça n'est fini pour aujourd'hui. On se voit la fois prochaine, le prochain numéro.